Ça vous fait quoi quand il y a une prophétie et puis ça se réalise? Non, moi j'ai béni Dieu. La Bible dit: l'Éternel ne fait rien sans révéler son secret à ses serviteurs les prophètes. Très bien. Na mboka oyo, na minute oyo, Dieu a ses serviteurs. Dieu ne connaît pas tout le monde, frère. Il y a des gens qui Nzambe, bato Nzambe asololaka na bango bouche à bouche. Alobi: moi je traite avec Moïse bouche à bouche. Omoni ke ozala no prophète ya UDPS, tomoni na moniere. Non, c'est significatif. Naye na message ya moniere oyo, je vis vieux na biso Etienne. Il m'a apparu 10 fois na semaine. Nalali te, nazomona vieux Etienne alati moniere, abi na nga boye. Yango akosomba moniere. Yoka, naloba na yo. Te, yango. Moniere oyo nazalaka nango déjà, mais nalati yango pour te dire que oza mpena combattant. Yoka, naloba na yo, Nzambe alobi na ngai na combattant Jésus, parce que vieux Etienne abimeli nga azolela, ayebisi nga bi il y a des infiltrés. Yango komona ke na troisième mandat ya Fatshi, tokoma, tala bamois: janvier, février, mars, avril, mai, bakowumula. Nzambe ayebisi nga Fatshi akochange bato na mboka oyo. Ya baministre baza bainfiltré, bato baza bahypocrite. Troisième mandat, Fatshi akotravaille na bavrai. Fatshi akotravaille na bavrai Congolais, mpa na mboka ya solosolo ya malamu. Olobe na biso na remaniement ezoya, Suminwa ekocontinue. Suminwa kozonga. Premier ministre. Mama wana aza ya Nzambe, motema boboto. Ezobenge santu mama Maria, mama mosantu, mwasi azanga lisumu. Oh, mais je te dis, akozonga lisusu na mandat mibale. Baministre. Nzambe alobi na ngai baministre ebele bakolongwa. Bemba ocontinue. Nayebi bakolongwa, nayebi na yo bakolongola bango. Eloko moko ezoleka, baprophète baloba mambo ya guerre ya Est, ntongo, midi. Naloba na yo bala plusieurs fois, bitumba Est kosila la troisième mandat ya Fatshi. Fatshi asali combien de mandat? Ya baliwa ya bato mosusu eza délivrance. Même na moment Jésus, bato nyonso babika te. Moi nde oza wana, yo nde oza blé, moi j'ai toutes les données. Mo navandi awa, badonnées nyonso ya mboka naamona lokola na TV. Bapesa oyo déjà. Nayebi na yo kimia, zala komona ota so lisasi obeta na commune moko, bachange constitution, kimia. Lisasi ebeta. Eza moko te ebeta. Toke référendum. Zela komona te. Fayulu aza, oyebi. Fayulu aza eloko te, osa eloko te. Nalobi nokanga data lelo, olobi. Bapasteur oyo tu balobaka ke Fatshi suka de mandat, abouge constitution te, sinon te etali ye nyonso nyonso. Bapasteur baza baaventurier. Nzambe aza na ba, et puis Nzambe ayebi bango. Bien-aimé dans le Seigneur, kobanga Nzambe nde ebandeli ya mayele. Tambola na kobanga Nzambe nde okolata motole. Aleluya. Tambolaka na kobanga Nzambe. Troubles du système immunitaire, chute de tension, maux de tête, fatigue, perte de poids, frigidité et diarrhée. Dites adieu aux inconforts et retrouvez une nouvelle jeunesse avec une tasse de Maxi Bien-être au quotidien. Une solution bio composée de plantes traditionnelles, 100% naturelle et reconnue pour sa vertu. Une formule adaptée pour hommes et femmes. Depuis plus de 10 ans, le Maxi Bien-être Café renforce le système immunitaire, restaure la fatigue physique, améliore le sommeil, aide à stabiliser la tension et la glycémie, nettoie les reins, soulage l'hémorroïde et la constipation. Chez les hommes, le Maxi Bien-être restaure le dysfonctionnement sexuel, l'impuissance et l'éjaculation précoce. Maxi Bien-être est disponible partout dans le monde. Passez vos commandes sur www.maxibienêtre.com. Vous êtes nombreux de nous suivre partout dans le monde. Ici, sur cette chaîne Allumettes dans Télévision, plus de 305 000 abonnés. Nous vous prions de vous abonner alors très massivement sur cette chaîne. Là, c'est écrit en noir, s'abonner. Appuyez ou cliquez, évidemment, il y aura la cloche qui va sortir. Tu vas être la première à recevoir des notifications à chaque fois qu'il y aura une émission en ligne. Mesdames et messieurs, n'hésitez pas à appuyer sur la cloche pour avoir des belles émissions ici sur la Nouvelle Tendance Télévision. Merci à vous tous. Merci à la grande équipe qui nous accompagne. On avait atteint les 300 000 abonnés au début de ce mois, les mois passés. Maintenant là, notre objectif, c'est 310 000 abonnés. Merci à la grande équipe. Merci également à Gédéon Loawe derrière nos caméras. Merci à l'assistance de Joël Ntsoki qui est avec nous. Et sans oublier le pasteur Freddy Ntsoki, on a besoin de toi ici à Nouvelle Tendance Télévision. Merci à toi. Merci également à Denis, à moi tous qui nous accompagnent. Abonnez-vous aussi de l'autre côté. Merci également à celui que j'appelle Jordan Panzou, le réalisateur, le professeur. Lui, nous enseigne la réalisation. Et sans oublier à celui que j'appelle Corneille, lui à l'assistance. Également, merci à tous mes partenaires. SKS, une héroïne dans l'ombre. Elle fait pleuvoir de l'argent comme des larmes, mesdames et messieurs. Cette femme, elle a un grand cœur. Non pas parce qu'elle a l'argent, mais elle a l'amour des gens. Merci à toi. Merci également à Émilie Maïnga ainsi que sa fondation Vida. L'orphelinat Vida est là pour aider les personnes démunies. Voilà, aujourd'hui, c'est une émission bilingue. L'autre fois, Boyokaki, ndenge mosali na Nzambe tozalaki na plateau, l'homme ya ba dossier compliqué, le prophète Abraham Kabeya, prophète ya ba dossier compliqué. Oyo bayaki kotikela ebembe liboso ya église, banya bamemise ngambo. Tolekaki na dossier wana, oyo asalaki campagne ya monene après 120 jours. Tomonaki ba vidéo, tomonaki ba photo. Oyo alobaka na biso depuis ba mois année passée ya 2023, makambo ya constitution, prophétie ekokisamaki. Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Ti abengi biso na heure oyo parce qu'il est menacé. Mais qui lui menace? Aza tellement menacé à propos ya makambo alobaki, mais il faut continuer. Eza nani oyo azomenacer? Il est avec moi sur ce plateau, le prophète ya ba dossier compliqué. Bonjour et bienvenue. Bonjour Papa Brad. Bonne santé. Tengolo. Ya ba dossier compliqué. Et monsieur Lekaki est en plaire tellement, tozongisi ba rétro. Ça vous fait quoi quand il y a une prophétie et puis ça se réalise? Non, moi j'ai béni Dieu. La Bible dit: l'Éternel ne fait rien sans révéler son secret à ses serviteurs les prophètes. Très bien. Vous voyez, Dieu ne fait rien. Na mboka oyo, na minute oyo, Dieu a ses serviteurs. Oyo azofungola bango makambo. Les choses à venir. Eza na makambo ebele oyo Nzambe alakisaka na bango. Dieu ne parle pas à tout le monde. Dieu ne connaît pas tout le monde, frère. Il y a des gens qui Nzambe oyo bato Nzambe asolaka na bango bouche à bouche. Alobi, moi je traite avec Moïse bouche à bouche. Nasolaka na ye. Na minute oyo Dieu me parle. Il y a des choses Nzambe alobelanga mpona mboka na biso Congo. Nzambe alingi mboka oyo eza ya Nzambe. Omoni ke oza no prophète ya UDPS, tomoni na Moniere. Non, c'est significatif. Naye na message ya Moniere oyo. Je vis vieux na biso Etienne. Il m'a apparu 10 fois na semaine nalali te. Nazwi vieux na biso Etienne. Oh, cher papa, un baobab ya mboka oyo. Moto amemi révolution na mboka. Ba vieux wana bakufi, baza ba martyrs ya mboka. Très bien. Je bénis mosala oyo asali na mboka oyo Congo pendant 38 ans. Il a tant souffert pour na mboka oyo. Ebonga échanger. Et je bénis 10 fois. 10 fois Nzambe ya bimeli ngai. Voilà, avant tokoma place wana, oti loba Nzambe atraitaka na ba prophète na ye. Alobaka de bouche à l'oreille, de bouche à bouche. Na ba oyo ya ye. Oyo ya ye. Dieu a ses siens. Ya ye. Oyo ya ye. Eloko moko ezoleka na ba prophète baloba mambo ya guerre à Est. Tongo midi po. Est, naloba na yo bala plusieurs fois. Bitumba Est ekosila la troisième mandat ya Fatshi. Fatshi asali combien de mandats? Deux mandats. Deux mandats, na baki akosala 5 mandats. Eh, je t'avais dit ça, Nzambe nde alobaki na nga. Et nayi pour information, nalobi no sikoyo maintenant, guerre est ekosila na troisième mandat Fatshi. Nzela na sikoyo ba prophète oyo nyonso baloba base ba. Nalobi no bo bato wana bazoloba, ils parlent pour leur ventre. Balobaka mpona mabungu na bango, ils parlent pour le sentiment. Babanda baloba nini esala. Nga nalobi na yo awa que constitution bakochange yango. Nanu Fatshi kutu azalaki na intention te ya makambo ya Afrique. Nalobi yango kala. Nalobi yango etali Nzambe te, bakochange yango. Nayebisaki yo te. Awa na plateau, je te dis, nayebisaki ke Nzambe alobeli nga yango bachange te. C'est Dieu qui m'a dit. On reconnaît un vrai prophète quand il parle des choses et les choses arrivent. Na ba prophète tout baloba. Baloba makambo ya lokuta papa. Eza te guerre yango wana ezali. Sikoyo tala maman nalobi na troisième mandat Fatshi oyo. Troisième mandat Fatshi. Deuxième à l'aise. Même na moment ya Jésus bato bakufa. Ya baliwa ya bato mosusu eza délivrance. Oui, même na moment Israël, même na moment Jésus, bato nyonso babika te. Oyebi yango bien, ya certains bato babika, baoyo bazalaki prédestiné, baoyo bazalaki oyo, c'est-à-dire bato babika. Même na temps oyo toloba, y a des gens, ils devaient mourir mpona bamema délivrance na mboka. Papa na biso Etienne abundi mpona mboka oyo, akufi mpona mboka oyo, mpona lo biso tomona même clair. Et je te dis, Bamamadou Ndala bakufi mpona mboka oyo. Papa, je te dis, je te rassure, nalobi nokido ngai, vieux Etienne abimeli nga 10 fois semaine oyo mobimba. Lelo toza journée? Lelo toza jeudi. Jeudi, le lundi ti lelo, même na 12 heures abimeli nga. Nazomona vieux Etienne alati moniere, abi na nga boye. Yango akosomba moniere. Yoka, naloba na yo. Te, yango. Moniere oyo nazalaka nango déjà, mais nalati yango pour te dire que oza mpena combattant. Yoka, naloba na yo, Nzambe alobi na ngai na combattant Jésus, mais je parle de Jésus. Je prêche Jésus. Très bien. Nakosala Nzambe, nakosala UDPS te. Est ce que eza na bato mo babenga mpe? Babenganga mpe, balangi mpe babenganga te. Nanga ntina bato babenganga te, parce que moi, je dépends de Jésus. Je suis un serviteur de Dieu. Na ntango ya kala, il y a des serviteurs de qui parlaient. Nous, nous sommes bavie na biso, tokadi yango na maboko ya Jésus. Ata lelo tobi tokufa, nous acceptons de mourir à cause de l'évangile. Je dirai la vérité oyo Nzambe alobi na nde na koloba. Nga aza oyo baprophète boyambaka te, ayoki eloko te, aye koloba yango, makambo oyo okokisama te. Mais moi, j'ai parlé des choses ici, nga naye na biso ke bakobouge. Mamingi naloba ya basemko ya catholique, yango ozomona yango ekokisama. Nabaki catholique ekosopose na Fatshi. Fatshi aza président Nzambe atindeli biso, aosala cinq mandat. Nayebisaki yo awa, yango tookende yango troisième mandat yango. E na troisième mandat nde bitumba Est kosila. Parce que vieux Etienne abimeli nga, azolela, ayebisi nga bi il y a des infiltrés. Yango komona ke na troisième mandat ya Fatshi, tokoma, tala bamwa janvier, février, mars, avril, mai, bakowumula. Nzambe ayebisi nga Fatshi akochange bato ebe na mboka oyo, akolongola bainfiltré ya baministre. Baza bainfiltré, bato baza bahypocrite, batravaille na Fatshi Béton, mais baatire bapiège ya mike mike. Nzambe ayebisi nga akolongola bango pembeni. Moni troisième mandat, Fatshi akotravaille na bavrai bato baza solo. Bahypocrite yango babana? Baza ebele na kati bango, la plupart baza bape barwandais, mpe bazali ya beaucoup de Rwandais, baza ebele na bagouvernement, batondi wana. Nzambe adi azo, même na police, na FARDC, partout bazali. Nzambe adi azovalide bango, bazolongwa. C'est Dieu qui a dit. Bamosusu bakufa na babiro, bamosusu bakufa na bana basapongi. Nzambe ayebisi ngai. Wana barwandais? Barwandais bakokende. Baotravaille na Fatshi? Troisième, baza na Fatshi, mais Nzambe ayebisi ngai azolongola bango. Fatshi akotravaille na bavrai Congolais, bana mboka ya solosolo. Et puis napesi yo sur prophétie, oremanie ke Fatshi remaniement sikoyo Fatshi akosala, akotia bana mboka, et puis bajeune bakota na kati ya gouvernement, bakotravaille. So na gouvernement na bana mboka baya te? Oyo baza we, la plupart sont des Rwandais, bana Rwandais. Papa, baota bomi mboka. Fatshi ata kozala mayele malamu kobongisa mboka, mais bango ceinture na batia bapeau de banane, batia bakale. Mais Nzambe ayebisi ngai, Nzambe azolongola bango pembeni ya Fatshi Béton. E Nzambe akotindela Fatshi Béton bato ya bacongolais ya vrai oyo bakosala mosala ya malamu. Olobe na biso na remaniement ezoya, Suminwa ekocontinue? Suminwa kozonga. Premier ministre. Mama wana aza ya Nzambe, motema boboto, ayiba te, ayibi banda banyonso ayibi. Mama aza na motema bonzambe, motema bo mama ezobenge santu, mama Maria, mama mosantu, mama bota Yesu. Oh. Suminwa mwasi azanga lisumu. Oh. Mais je te dis, motema na eza polele mpona kosela mboka. Akozonga lisusu na mandat mibale, troisième mandat Suminwa kozala. Baministre? Nzambe alobi na ngai, baministre ebele bakolongwa. Bemba ocontinue? Nayebi bakolongwa, nayebi na yo, bakolongola bango, bakolongola bango. Papa, kosala jete ya des bakolongola bango. Papa, nayebi bakolongola. Oh. Bakolongola bango. Nzambe ayebisi nga Fatshi akosela, akotravaille na troisième mandat na ye na bavrai. Nalobi na bavrai bana ya mboka ya solo, nalobi bavrai bana mboka ya solo oyo bana soutien ya Fatshi Béton, balingi mboka ekende. Constant Mutamba? Mutamba kotikala wana, mwana mboka. Mutamba mwana mboka. Et puis Mutamba aza parmi bato Nzambe atindi pembe na Fatshi, baede. Ndenge bakomoboma bato. Bakuluna wana nalobi na yo, yo papa na Yesu baboma ye mpo yo bika te, oyebi yango te. Ena bato mosusu mpo na pe na yo fa kufa. Yo oza d'accord? Balobi na yo, oui, nga nabiki mpo na Jésus akufa mpo na nga. Bakuluna wana makambo bazosala makambo. Mutamba alobi la justice s'élève une nation. Mboka efo mibeko ezala. Bone tele totali ministre. Nalobi na yo boye, ministre intérieur, Nzambe aloba na ngai mpo na ministre intérieur te, aloba na ngai mpo na Mutamba. Aloba mpo na Mutamba. Mutamba aza vrai na Fatshi Béton, batravaille kitoko. Et puis Mutamba kozonga. Oh, ebele bakolongola bango. Nzambe atangi baliste eza ebele, bakolongola, bakolongwa. Nakosaka te, nalobi boye, natali caméra, nalobi boye, la plupart, yoka ngai, obanga eloko te, nabangaka prison te. Ngai nazanganga Nzambe. Nalobi nayoki, naza prophète na moment oyo Nzambe alobelaka ngai. Olingi ngai na biso papa elongolanga eloko. Tata bakangi ngai, Yesu bakanga ye na Babible, bakanga bapierre, bakanga basala Nzambe babima. Ata tokufi, tokufi kati na Yesu, tokosekwa mokolo ye kata koya. Tokobanga liwa te, mais nazoba makambo eza ya solo, eza vérité te. Mokonzi na biso ya mboka Fatshi Béton aza président Nzambe apesi biso, tobatela ye. Moi, je prie pour lui, mais aza na batete ya pembeni na ye, mais akoévolue comment? Na nsima na ye, ceinture na ye, bato oyo baza na idéologie na ye te. Mais comment ils vont évoluer? Ata nga pasteur na église na ngai, naza na bana oyo baza baopposant na nga, c'est-à-dire baza bahypocrite. Église ekoévolue te. Osanti ke malgré nga naza na bainitiative ya komatisa mosala, mais bana na bakofreiner mosala yango. Moni Fatshi akobundana, bato oyo baza mpenza baministre ebele baza bahypocrite, baza baopposant Fatshi Béton. Nzambe alobeli ngai parce que mboka oyo, faut toyeba yango ke eza mboka oyo Fatshi Béton adédié yango epai na Nzambe, adédié yango epai na Nzambe. Très bien. Yebisanga président nio akaba mboka epai ya Nzambe. Omoni président te jour wana ke kosambela na Bunda 20 heures pa Ongola Dalo. Tu as vu ça, comment le président ake? Papa, yango na tiaki alakisi noka aza mwana Nzambe. C'est un président, c'est un enfant de Dieu. Fatshi Béton aza mwana Nzambe asolosolo. E nalobi nayoka kosala 5 mandat, troisième mandat yango oyo akolongola bato wana nyonso, aotia bato ya sika. Oyo mabe nyonso eza na mboka oyo. Mabe eza te, mabe eza te. Nalobi no, mabe eza te. Pourquoi? Parce que na mboka oyo, nalobi na yo. Natuna question wana na émission. Nasomba te. Comment? Yo de okende osomba? Naza na bana, naza na mwasi. Te. Nalobi na yo boye, papa, nalobi na yo yeba yango, troisième mandat, nayebisaki yo, mboka ezobonga na troisième mandat. Fatshi Béton nde akotia bato oyo ya ye bakotravaille na ye, bato baya mitema kofungwama. Fatshi na problème te. Bato oyo aza na bango zingazinga, la plupart bato wana babainfiltré, ba Barwandais. Lelo oyo makila eyetanga mingi na Congo, na Est. Lelo makila ekóma so otanga mpona bakuluna nde bazoboma. Te, makila kuluna efo etanga. Makila ya kuluna eza délivrance. Makila ya Jésus etanga mpona délivrance ya biso. To basala Nzambe, bango baza bacriminel, baza bato oyo bazoboma mboka. Il faut etanga makambo Fatshi na papa na biso ministre comme ça Mutamba asali mpona bakuluna. Moi, je le soutiens. Mboka efuta na kimia. Toi, tu n'es pas d'accord avec baavocat na bajuriste? Nalobi na yo, Nzambe atala mambo baavocat te. Avocat lolo eyebani te, papa. Ye na mambo barévélation. Moi, c'est un homme spirituel. Avocat eza science, bato batangi. Oyebi nayesa yo, awa eza makambo avocat te, awa eza makambo ya lola. Parle-moi des choses d'en haut, des choses spirituelles. Des choses des avocats eza babiloko baarticle batangi, bakomi. Mais moi, je te parle des choses, des décisions célestes. Ngai na siège, ngai nalobi yo, moi, je siège dans le conseil spirituel du ciel. Navandaka na conseil magistrature ya likolo, ya se ya mabele te, papa. Naasistaka na conseil spirituel du ciel, là où tata avandi na baange na ye. Moi, je suis là et nous décidons pour ce pays. Otya a yo vandaka kuna, yo tya a yo vandaka kuna et je te demande. Yo, mais j'ai un point de vue. Quand on me demande en tant qu'un homme de Dieu, Eh. je dois parler. Je dois parler de ce pays. Donc moko Fatshi oza seka. Ah, Cinq mandats. Cinq mandats. Nzambe nalobi. Yo bakufa ye papa, yo boyi yango, olingi olinga te, Nzambe nde adécidé. La Bible dit, l'élévation vient de l'Orient ni de l'Occident, mais l'élévation vient de l'Est. Et vient de qui? Ah, moni. Eyebi te. Oza mopagani. Oza païen. Oza païen, frère. Non, mais yo, otelemela esili d'Internet. Te eza te. Parce que tu ne voulais pas parler. Vient de l'Éternel. Alors, Eh. écoutez patata, Fatshi aza président Nzambe apesi biso, toza na 5 mandat, bokoyoka. Badéputés nyonso ozomona wana, badéputés taseka bobuke, badéputés tout oyo omonaka wana batatanaka bobo nyosonga na 5 mandat Fatshi. Papa, Babati lokozo basolo. lelo omona makambo osalama. Bato wana tu Fatshi aza mutu te, papa. Aza mutu azotambola mpe na Saint Esprit. Eza makambo Nzambe alobelaka Fatshi beton. Yango makambo mosusu asalaka te, bokomponaka te. Akobeta bale. Papa aza mosala Nzambe, Bible elobi yango. Amen. C'est un serviteur de Dieu. Aza mpe na baorientation, na inspiration Nzambe epe alobelaka ye. Papa aza mutu te, papa aza mutu oyo ayokaka tata. Oliaka nini yo? Nalobi Eh. nga Fatshi apianga eloko te, no nakutana ye te. Me naloba makambo oyo Nzambe aloba na nga. Ntango nayebi soki vieux Etienne abimeli nga. Eh, oya liboso oloba ya mibale. Vieux Etienne alobeli nga, alobi na nga mboka Barwandais na Barwandais. Abi fo Fatshi alongola bango nyonso. Na Assemblée nationale. Papa batondi. Na baministère. Bazali nalobi na yo ke Nzambe nde abimeli nga. Na armée. Alobi na nga Fatshi alongola Barwandais nyonso mpona guerre. Et puis na troisième mandat oyo okokamwa. Mais bato baliaka na Fatshi, Fatshi apia bamokongo. Toza no awa. Neti wana. Nalo yo oyebi bato wana. Nga nayebi. Nalobi boye, même mokonzi ya mboka opesa bango mokongo. À part Sumina, wana mama ya Yesu. Motema boboto aza mwasi bonzambe, une femme chrétienne. Nzambe Dans le gouvernement, à part Soumina. Papa, na mokoko Samba. Il travaille bien. Nzambe alakisa, oui. Il travaille très bien. Donc, à part Constat, Papa, Soumina. Nalobi na yo ke toza no awa. Neti mokoko Samba ozonga. Nzambe alakisa Sumina de aza. Me bato ebele baolongwa. Nzambe ayebisi nga. Nzambe akosana. Tozonga nano. Assemblée nationale, il continue. Nalobi na yo ke Bakamere bazali. ekobeba. Tikuna. Nalobi nozela komona toza Kamera olongo. Nabi na yo na dernière minute, bouleversement pyramide. Natuni Kamere. Nalobi pyramide ekozala renversé. Kamere. Nalobi ya pyramide oyebi te ezala boye. Eh. Ekobaluka boye. Kamere. Neuf ekobongama six. Kamere. Toza na yo awa. Nabi na yo ke bainfiltrés baza ebele. Nzambe apambola yo. Que Dieu vous bénisse. Naza dossier compliqué, je suis le complicateur. Mboka oyo ekobonga. Na Fatshi. Na Fatshi na troisième mandat. À partir ya troisième mandat ti 4 5 abongisi mboka, après akei. Akufa te ti 5. Akufa te, azali ye aza na vie molai. Akoma moko ekoma royaume. Na abi akufa te. Ekomi oyo ya ye. Nde tokolanda jour on sikoyo olongwa. Ta olongwa te, toza. Oyebi tokobambo mabanga. Te, nazali akufa te. Fatshi azali, aza na 5 mandat, mais soki esili nde président mosusu akoya. Et puis président oya ozala trop jeune kasi âge ya Fatshi na carte nyonso moi nde oza wana, yo nde oza blé. Moi, j'ai toutes les données. Moi navandi awa, badonnées nyonso ya mboka naamona lokola na TV. Bapesa yo déjà. Nayebi na yo kimia, zala komona ota so lisasi obeta na commune moko, bachange constitution, kimia. Lisasi ebeta te. Eza moko te ebeta. Toke référendum. Zala komona te. Fayulu aza, oyebi. Fayulu aza eloko te, osala eloko te ya mboka. Nalobi nokanga data lelo. Naza Nzambe alobelanga te mpo na Fayulu. Il m'a rien dit. Na olobeli oyo Nzambe alobalanga te. Nzambe alobalanga mpo na Fatshi. Moïse Katumbi. Nalobi alobi eloko te. Dieu m'a rien parlé. Nalobaka oyo Nzambe alobi. Alobelaka Fatshi. Alobelanga mpo na Fatshi, asala 5 mandat. Wana nko. Côté, c'est l'insu de l'Éternel, c'est Nzambe aza nko. Ah, nzabelaka. Bon, tokata biso sujet wana, totika. Pa yo motu na yo ouma lokwaki papa. Naza namona Fatshi te, nazwaka même ero na gouvernement te. Je me débrouille ndenge Nzambe apesaka. nga, nasomba motuka na mbongo na nga, lopango na mbongo na nga, église na nga na ndenge na ngai, j'évolue ndenge eza. Papa, nayebi ata motu moko te, parce que na motu na bino kozala bongo, alobi koyale bon, vous bolinga motu aloba lokuta, mais moi je parle de ce que Dieu m'a parlé. Mais yo olingi naloba baboba wana osepeli. Nayebi na troisième mandat. Ntango nyonso eloko te. Eloko te. Même bango balo baprophète oyo baloba mensonge na troisième mandat, tozano awa nde guerre ezosila, parce que Fatshi akotia bamécanisme moko fort oyo Nzambe alakisi ye, ekosila. So bapasteur nyonso oyo balobela ke non, Fatshi asala deux mandats, troisième mandat te, bato to baloba biloko wana, Nzambe akosa bango. Olobi? Bapasteur oyo to balobaka ke Fatshi suka deux mandats, abouge constitution te, sinon te etali ye nyonso. Bapasteur baza baaventurier. Nzambe aza na ba, et puis Nzambe ayebi bango te. Mais yango to baochange sikoyo, bango baloba baochange te, asimba te. Nga nayebi so soki nde Nzambe alobi na nga kini ekozala nyonso, omona yango te, eza ya rien. Boni église? Église ezoleka malamu, to na 21 jours de prière et Nzambe jeûne à 21 jours, to na ntongo, oui, après 120 jours. Papa, losambo to na prière ya ntongo, ya midi, ya poko, pendant 21 jours ti le 31, to na veille. Veille soki osala ndeni, est ce que ozwa lisusu terrain to? Toza na kati ya église eza ya monene, tobengi baéglise na nga nyonso ekoya, ekosangana wana to. Wana wapi adresse? Papa, eza na Matete. Ok, ah, donc bango nyonso boyani na Matete. Matete, mpasi kosangana wana, numéro eza na babenga prophète opesi na adresse. Voilà. Est-ce le dernier message fotiki yo? Message eza boye na bana Nzambe nyonso na monde entier, ya ngai ya bino prophète ya badossier compliqué. Nazoloba na bino boye, nayeli bino kopesa bino message ya temps oyo ya mois ya décembre. Eza mois ya zone rouge oyo bana mike bakobela, oyo bamabala ebele kokufa na décembre awa. E nazoloba no, mama, yo moto ozalaka paniqué na bafête, la Bible dit que pendant la fête que les enfants de Dieu sont tués. Mabala ebele kokufa na bafête oyo. Yo mama ozo exige papa sombela yo eloko moko ya moto, cadeau. Mama, cadeau eza mobali na yo, cadeau eza mwasi, eza bana baboteli yo. Tika loyenge na feti oyo. Nzambe abi nanga mabala ebele kokufa, incompréhension, bana mikie. Dieu m'a parlé na ta oyo ya suka oyo, bana mikie bakolata esprit ya Gebdo. Gebdo, c'est un démon, démon oyo abimaka na bana, abimaka rébellion na temps oyo ya suka. Même Bible elobi yango, na ntango ya suka bana bakoma barebelle na baparent na bango. Alors nazoyeba na bino te, na décembre oyo, mama, papa, mwana, yaya, prophète ya badossier compliqué ye wana aye déjà na mboka. Oza na problème oyo eza compliqué, problème oyo eza compliqué, eza problème oyo médecin, munganga na yo oyo atraitaka yo azokoka te, oke ba rendez-vous, ozwi solution te, juge na yo naturel akoki kokata baproblème na yo te, magistrat, benga prophète ya badossier compliqué. Libala compliqué, santé compliqué, mosala compliqué, kobota compliqué, mariage compliqué, vie na yo eza compliqué, voilà le prophète ya badossier compliqué ye. Nzambe atindi nga mpo na traiter badossier compliqué, surtout na décembre oyo. Nzambe ayebisi nga baagitation, bava makasi na bafoyer, bava makasi na bana. Bana bakolinga bazala libre, bazala na liberté ya kobima, ya kosala n'importe quoi. Ntango papa os'impose na mwana, mwana abimi rebelle, ndenge Bible elobi na Timote, bana bakoma barebelle. Alors mama, papa, nazoloba no mpo olanda ngai, oza na problème moko compliqué, kobota compliqué, makambo esimba te, eza compliqué, maladi moko compliqué, osali 10 ans omelaka bakisi, bakisi wana eza incapable ya kobikisa yo. Le docteur Jésus, docteur ya badocteur, Nzambe asala likolo mpe na se, atindeli yo mosali ya Nzambe. Nayebi ke obenga baprophète ebele, nde oza wana, obenga baprophète, basokola mai, basokola makolo mungwa, basokola bajus, obika te. Le prophète est venu. Nzambe atindi prophète ya badossier kaka mpo na yo. Oza wana, oluka mosala, oza na mokanda eza te, oza na obotaka te, oza wana, vie eza compliqué, lokola mwasi ya perte de sang. La Bible dit: elle a tout dépensé, tout ce qu'elle avait, ateki nyonso, bateki kondima te. Oh my God! Naloba na moto moko, mwasi wana ya perte de sang, bapesa nkombo na ye te, mais ateki nyonso. La Bible dit que elle a vendu tout ce qu'elle avait mais n'a pas vendu sa foi. Ce que j'ai aimé à cette femme, ateki nyonso, ateki kondima te. Yo mpe koteka kondima te, koloba te ke na baya na lemba. Mokolo lipamboli ekoya, okoyeba yango te. Dieu bénit na bandenge na ye. Alors litango ya lipamboli eye na ndako na yo, eye na salon, na voiture, eye esika okolanda ngai. Naza prophète ya badossier compliqué, na traitaka badossier compliqué oyo elekelaka bato. Benga prophète na numéro oyo 082 28 66 155. Na bandeli, numéro na ngai ezali 082 28 66 155. Naza représentant légal ya communauté Cité des Affranchis. Je suis un pasteur responsable. Naza marié, naza na bana 5. Alors, je suis un grand leader charismatique. Nalobi na yo, moto olanda nga partout, olanda nga, le prophète ba dossier compliqué, alobi na yo benga ye, koloba te ke nabenga ba prophète ebele, nabenga ba nani, o nani, non, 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 non. Chacun sa grâce, chacun son don, nyonso muna moto na ndenge Nzambe aselaka ye. Soki ye asengaka yo soki eloko nini okoki kopesa ye te, nde oboyi kobenga, non, non, non. Esprit eza biso obenga nga te, eza molimo ya Nzambe te. Tente peut-être nazali na nga, nakozala prophète ya suka oyo akomema délivrance na vie na yo. Que mon Dieu vous bénisse. Nzambe apambola, napamboli bana nyonso ya Cité des Affranchis baza partout dans le monde, libanda mboka na Paris. Napamboli mwana nga, j'ai une église na Paris oyo mwana nga azokamba, Titi, napamboli, sois béni. Napamboli mwana nga na États-Unis, Caleb, oyo azokamba église ya monene na Dallas, je te bénis. Napamboli baeglise na nga nyonso eza na Congo, na Kinshasa. Eza combien? J'ai sept églises. Nzambe apambola bandeko nyonso na kombo ya Jésus. Apambola mpe ndeko na nga le grand journaliste Brad. Voilà. Sois béni. Napamboli bacameraman nyonso ya Tendance Télévision, mpe napamboli président Ndele place azali. Nzambe amatisa ya mata. Voilà, on est arrivé à la fin, mesdames et messieurs. Merci beaucoup. Vrai ou faux? Tosisi na biso, numéro est affiché. Vrai ou faux, olobi na biso awa ete bato nyonso presque baza pembeni ya Fatshi baza barwandais. Vrai. Vrai ou faux, à part Suminwa, bato tout baza barwandais. Vrai. Vrai ou faux, Kamerhe na mandat wana kozala te? Okosamba te. Ah, tolongola mokoko samba. Vrai ou faux, Kamerhe akozala te na mandat ezoya, na gouvernement ezoya? Nalobi na Fatshi akochange bato, lo bato kaka ye te, bato ebele akolongwa. Vrai ou faux, Bemba kozala esu ministre? Nayebi bato ebele bakolongwa. Orépondre nga te. Nalobi na yo kaka ye te, bato ebele Fatshi akolongwa. Donc à part ye, bato mosusu. Nayebi bato ebele. On est arrivé à la fin, mesdames et messieurs. On était là avec le prophète Abraham Kabeya, l'homme de bah, dossier compliqué. Ici, cette église déjà, oyo ezali na Kinshasa, sans compter oyo eza libanda mboka. Voilà, merci beaucoup. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. Restez toujours connectés sur cette chaîne. Une très belle émission. Moi, vous, Yawa, salut, moi bien. On se retrouve prochainement. Portez-vous bien. Pour moi, c'est Alain Délé. Au revoir. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom. À vous qui ont un grand cœur. Bino bao mitema Nzambe apesa bino mitema malamu, mitema kosunga. Fondation Alain Ndele na orphelinat Christ Rédempteur bana posa na bino, bana posa lisungi na bino, bano baboti bakenda, bano baza na moyen ya kotanga te, bato bana besoin lisungi. Bino bato wana mitema malamu, toza na posa ya lisungi na bino na orphelinat Christ Rédempteur na kati ya Fondation Alain Ndele. Kanisa eloko oyo. Eza yo nde olobaki ye, oza Nzambe ya bana bitike. Yo moko olobaki ye, osungaka basi bakufela mibali. Mpona nini pasi ya boye o Nzambe? Ils ont besoin de vous, de votre pain, de votre bouteille d'eau, de votre soutien. Et ça serait une bénédiction pour vous et pour votre famille. Que Dieu vous bénisse. Merci Banakin, Bana monde entier. Maxi bien-être. Suka na café. Eloko eloko oyo nameli eloko mais eloko eza mabe. Ya bien mpona ba panne technique mais kosalela yango na ndenge ya mabe te, salela yango mpona mama. Bacélibataire tolingi bino awa te. Sombaka boma mokolo obala pota mosusu oyo bakoproduire yango mosusu te. Maxi bien-être yango oyo, luka yango, benga. Ndeko na nga Alain Ndele, ye mutu ayebi esika ako fournir yo autant que tu veux, 35 $ eza ebele na kati. Soki omeli ka moko, deja oyoka bien. Bahémorroïde, banini, tout ça, bilialia, bivandavanda, mosala banini, eréparer yo système ya break, eréparer yo mpe fonctionnement ya break de break. Donc epesi yo fonctionnement ya bien. Tokomi bacongolais ti congolais, tozogagner bamatch, ozwa badéfaite, bapanne technique en plein match, c'est pas bon. Zongela eloko oyo. Nga na serviteur de Dieu, surtout bapasteur, bolingi komela bimelamela, boya awa, bobenga mpenza Alain Ndele na numero na ye mpo bobenga mpo bozwa eloko oyo, c'est important. Traitement poison, anti poison, yango oyo. Me bayo mosusu omeli yango avant okende obima, omelamela yango esala 2 jours, ata batieli eloko mwa cuire moko, c'est bon. Oyo mpe anti poison, donc soki ata eza na kati, elongola yango. Alain Ndele mikolo osomo, nayebi te mindele yango bapesi biloko oyo bauti wapi, po biloko yango mpenza eza ya solo. Mikolo oyo batiaka poison, ato ya famille te, ato oza problème na motu te, jalousie kaka. Donc baproduit yango wana ya anti poison, oyo mpe anti poison. Donc benga Alain Ndele, à partir na ye ayebi ndeni oya ozwa yango. Nzambe na nga apambola bino, mibatela. Mboka ekomi bien te, bato bakomi na jalousie oyo tozocomprendre desu te. Bana mike bazokufa, mikolo bazokufa, baotia na bana bebe bapoison. Donc toujours zala na ntina yo ndenge na ngai na ndako, c'est bon. Que Dieu vous bénisse.